sana na bato nyonso bafani nanga partout dans le monde pe balingaka sifa nalingi bino mingi boyebaki bomanke nga mingi koleka ndenge nga pe namankaki bino mingi naye koyebisa kaka bafani nanga boza motema kimia kala mingi te bozo retrouver nga lisusu sur scène na zozonga kosepelisa bino comme d'habitude donc naye kopesa merci mingi na bandeko nyonso oyo baasistaki ngai pendant que nazalaki souffrance. Merci beaucoup na bandeko de loin ou de près oyo basoutenaki nga vraiment merci mingi. Nzambe alola oyo afutaka oyo azongiselaka bato nde balobaka bolamu ekolaka te akanisa bino ebele nalingi bino mingi. Je vous aime beaucoup. Merci na ye mokokolo nzambe mokele na nyonso oyo asali ngai ngolu nazala lisusu parmi bino lelo napesi nzambe merci. Napesi merci na petite sœur nanga Merveille Mabika oyo atikaki yaya na ye te mot de passe na ngai. Merci beaucoup leki nanga. Napesi merci na famille artistique mobimba oyo basoutenaki ngai na bapel bavisite na bango na bapriere na bango monde entier mobimba bato basoutenaki ngai na bapriere na bango na pesi bino merci. Nzamba futa bino quel que soit na famille artistique oyo basungaki ngai na bapriere mokonzi nzambe apambola bino na moni wana. Napesi merci mingi à toute l'équipe ya PDM TV pour l'assistance na bino vraiment nzambe apambola bino mingi nzamba kokisa posa motema na bino. Napesi merci na ye moko SB Sila Bisalu. Merci beaucoup Momi, merci pour ton assistance. Je pense que depuis jour à liboso na biela et considère qu'il appelle na ekotaki vraiment Oyaki Mbangu. Je me souviens bien, ezaki dimanche moko Oyaki Mbangu tina hôpital vraiment assisté ngai nzambe apambola yo. Merci pour tikaki nga te na bapel na atata on azongaki ndako epa na biso obandaki kobenga nga toujours vraiment merci beaucoup. J'ai dit un grand merci à papa Emma oyo aza chauffeur ya SB. Merci beaucoup nzambe apambola yo. Napesi merci à toute l'équipe de Bellevue TV wana namoni Bellevue Candy. Merci beaucoup ma chérie, que Dieu te bénisse pour tout ce que tu as fait pour moi. Merci à Marina là-bas. Merci à Lisa Diasoloa, comme ça. Na Pesimbote Mingi. Merci beaucoup à toute l'équipe de Bellevue TV, Ndengena Lobaki. Merci Bellevue Candy. Moi c'est mon poussé, moi c'est mon dos. Merci beaucoup, merci pour tout ce que tu as fait pour moi. Nous avons besoin de celui de Nzambe Abatelayo. Napesi Marina la Bambote. Camarade Nanga Ndinga, napesi Bambote Bele, napesi Mbote na Lisa. Napesi Mbote. Ah mon chou ya oh. Merci beaucoup pour ton assistance. Vraiment, na bosa na mote ya oh. Merci beaucoup Nzambe Nanga Pambolayo. Merci. Na bakina so ba kota nanga, vous êtes belé tellement. Kota nga bakombo na bino nyonso. Ngata na tengi bakombo na bino. Mais nzambo akanisa kabato. Ndako kanisa bino nzamba pambola yo bino nyonso. Ba oba sistenga na famille artistique na bosente Mimika Bongo, camarade nanga Fani Masudi nzamba pambolo, Mimika Beya nzamba pambolo, Charoufa Merfi nzamba pambola yo. Wana na bosanité na pesi susu merci mingi koleka à tous les amis de Sifalo quoi, vraiment merci beaucoup. Nzamba lola a pambola bino na bosanité moko Irsil Pechanga mo Pecha lover. Merci mon mère, merci mon maman. Pour na nyonso, vraiment nzamba lola pambola yo azong sela o ya ebele. Na bosanité mon jeune frère Gatchbi le magnifique de SB Family. Na pesi o bambote bele mingi. Merci beaucoup à tout le monde. À Pierre Ndombasi. Merci beaucoup. Merci encore qui encore. Sali mbote na balandi nyonso o balandaka Irsil Botelwa TV. Topesi bino bonjour bonsoir et dépendre na air oyo okolanda émission na biso. Alors j'espère que botalaki émission ototielaki bino ya liboso concernant Sifa Lokwa.
ya tolobaki ke Sifa Lokwa azalaki malade, Sifa Lokwa bandaki koleka lisusu na ba théâtre te, et sali vraiment ba année ebele o Sifa Lokwa amitungisamaki na maladie. Alors azalaki vraiment souffrante pendant beaucoup de temps, azalaki vraiment te azalaki vraiment te abandaki komona na te. Tolukaki Sifa Lokwa partout, toluki Sifa tomonaki ete etoyeki kozwa d'information que Sifa Lokwa azalaki maladie. Et comme toyaki na information ya maladie na ye na TV, totiaki nango boyokaki, eza na batu mingi basambelaki po na Sifa, eza pe na batu mingi ba lukaki bayeba qu'est-ce qui se passe po na vie ya Sifa Lokwa. Et lelo toye lisusu na Irsil Botelo TV po toya koyebia ebisa bino sango ya malamu Sifa Lokwa siko santé ezongi normal. Santé ezongi normal, donc ye wana bouti kutu koyoka Sifa Lokwa siko vraiment à se rétablir na ye akomi na ye bien. Bientôt là tozo mona ye lisusu na télé, bientôt là tozo zwa lisusu ba pièce na biso elongo na Sifa Lokwa. Alors abelaki amitungisamaki Sifa lobi amoni vraiment que bolingaka ye, donc pendant absence na ye na TV amoni batu bakomeli ye, amoni batu ebele vraiment baluki ye bwende ezaka bolingo, bwende vraiment ezaka bolingo. Et puis atangi kombo ya batu oyo babandaki ko soutenir ye pendant moment oyo azaki na malade. Yango toyeka kopesa mwa conseil pe muki na ba comédien na biso ya mboka na biso, ba comédien mboka na biso bozaka toujours na bolingo. Tant mutu abeli bozaka na bolingo wana penze ya ko assistanaka ezalaka bien, il faut ko assister mutu. Tant mutu aza na problème, tant mutu abeli eno boyela bisoka ba kisongi na bino, eno boyela bisoka ba division moko inutile. En tout cas boyela biso ba division te, boyela bisoka kisongi o bozaka nango te. Ezaka bien tant mutu aza na moment moko ya pasi bo assister ye tant que ndeko na bino. Sifa Lokwa aza comédienne moko ajuaki toko mingi. Mutu moko ta koloba ke ayebi tende Sifa Lokwa juaka. Mutu atalaka théâtre, mutu aza fan ya Sifa ako expliquer bino ndenge Sifa ajuaka. Surtout couple se basangisi ye na ya ekendaka vraiment kitoko so batie na Omar Kabongo. Sifa na biso aza déjà en forme, donc santé na ye ezongi déjà normal malgré aza mwa ko diminuer ezo senga kaka ke a rétablir lisusu bien santé ezonga. Mais pour na pena santé na yo maladie o nini Sifa aza na ye déjà normal, donc normal santé na ye za kimia makamnyoso pepele ezo senga ka zongela mwa a récupérer mwa ndambu po adimnaki vraiment makasi. Bato ya mitema malamu obozaki pona kosunga Sifa, ba obo kende kotala ye, ba obo bengaki ye, ba obo sungaki ye pe moralement, physiquement, spirituellement. Sifa apesi bino merci, alobi nzambe ya lola apambola bino. Alors ba oyo pe bo memaki wana ki mutema mabe présent ba comédien mususu ba panzaki ye sango basangwa Sifa. Ce qui bimaki na réseaux sociaux ezaka ba comédien bango moko nde ya mabe ba panzaki esango ke aboti écoute abeli écoute va même ba tumsu ba kenda plus loin balobi ke azui maladie na 4 lettres azui maladie ba comédien motema mabe. Motema mabe chaque fois tozoyaka kobelaka motema mabe na ba comédien art. Ce qui boko changer avant ye soit zonga et ozala bien, mais ce qui boko changer te a etali bino ba comédien baza ba hypocrite boza mitema mabe. La plupart ya ba comédien baza mitema mabe, baza vraiment mitema mabe. To sepeli na nzambe po a rétablir lisusu Sifa santé na ye ezongi normal, tika nzambe azwa lokumu bwende ezalaka. Sifa yeyo ayoki bien aye lisusu na TV po na ko expliquer biso po makambe bimaki ebele. To salaki be mission batumsu balobi ke Sifa Lokwa aza invité, Sifa Lokwa akufi, mais ezalaki Sifa Lokwa azalaki malade, azalaki yako kufa te bandeko nanga. Soki batie sinya kolela elakisaka ka ateliwa, sinya kolela elakisaka peke mutu aza malade, soit mutu aza na pasi. Yango toyaki kwa lete na batu nyonso ke Sifa Lokwa aza malade. Poto bazaka ba malade, bazaka na ba fan na bango.
basifa boye bana bafani bayebani partout siko tanga azobela toyaka nango na TV. Pourquoi tango azwi likambo azwi problème moko boye soki toye nango na TV toye nango tolakisi bino na TV ke sifa lokwa azwi problème aza na maladie azobela tango totiaka boyeba ke etalemaka siko tango etalema mutu nyonso azozwa message ke sifa lokwa aza malade sifa lokwa aza boye yango bomoni toyelaka bino ba information na TV pour que boyebaka ba makambo mosusu o boyebi te. Ezate ke poto ya ko salir ba comédien na biso toyelaka bino ka ba information po boyeba eloko nini ezoleka na bandeko na biso ya ba comédien. Sifa yeyo ayoki na ye bien nzamba grâce asali ye mawa nzamba mawa asali ye ngolu donc yeyo ayoki na ye bientôt. Maman na biso Bellevue kandi soki ko la biso pe sifa lokwa aleka comme ça et osala malamu mingi po abunga ki mingi na circulation abunga ki vraiment na réseaux sociaux et sali déjà année ebele surtout ko ba 2 ou 3 ans sifa auti ko bunga vraiment makasi na réseaux sociaux. Alors pour sifa azonga lisusu directement pour azonga lisusu ba fan na ye ba reconnaître ye ba fan na ye ba sepe donc esenga kaka maman na biso kandi bozo la biso sifa lokwa vraiment to sengi bino pardon to bondeli bino ba maman na biso bozo la biso sifa lokwa azonga na télé et osala malamu mingi bandeko ba comédien elo musuno yebisa bino bo négligera ba prophétie te. Bien sûr ndeko moka commentaire ki alobi ke batu ba koma ko négliger ba prophétie po ba faux prophète ba bima ebele. Comme ba faux prophète babima ebele yango moni batu bakoma ko négliger ba prophétie. Alors si falo ko azala ki vraiment menacé parce que ba prophétie banana ko bima ebele concernant sa santé. Donc ba prophétie ebima ki vraiment ebele. Alors azaki menacé makasi. Moi si oyo abeli mingi si falo kwa abeli vraiment mingi. Alors azwa ki ba menace ebele santé na ye ezaki menacé toyebi ba comédien bango na bango ba lukana kamakasi ba comédien bango na bango bazaka na motema ya mabe wana penza ba lukana kamakasi azaki menacé ba prophétie bimaki par-ci par-là na bato bayeba ki sifate ba bimisaki ba prophétie po na ye tango azalaki na maladie mais nzamba lolaka oto sambelaka abikisi ye sifalo kwa yeyo. Alors bokanga na nzambe po ba comédien na biso boyeba ni mitema te misu baza mitema mabe misu balingi batu ba progresser misu pe balingi baninga ba progresser te. Alors bokanga na nzambe surtout so bokanga mina nzambe osala bien et aussi la vraiment bien makasi pour bokanga na nzambe botika ba distraction inutile botika ba makaba futilité moko boye o eza nango na importance moko te bokanga na nzambe e kosala malamu mi. Alors merci na bandeko nyonso o balanda Irti Botelo TV na sir nazozong sila bino boyoka na bino lisusi falo kwa ndenge aye ko remercier batu o basungaki ye pendant moment o azaki na maladie ndenge aye ko ebisa biso ke sikoyo akomi na ye bien en tout cas nzambe ya lola asalié grâce pour que akoma bien. Alors n'hésitez pas de vous abonner sur Zambano ya Liboso au côté de la chaîne Nabiso. Donc abonnez-vous, commentez, likez, partagez ma vidéo quand tout le bara et ça la bien et nga senga surtout mimi ba j'aime nabino. Donc bo aima ba vidéo tant bo ta la bo aimer et au ça nango malamu. Donc eza nango gratuit hein ko aimer vidéo et ça nango gratuit. Donc au teka na musapina au place batie j'aime wana au tie musapina au aimer na c'est tout. Et ça nango problème ité et kulongona nango payo le côté tango koti potala au aimer vidéo et au sala malamu mingi. Je vous aime beaucoup. Quant à moi na lobi déjà bye toyo kasifa lokwa en tout cas to fongola matoi toyo kaye na bokebi nyonso et puis to continuer ko bondela pona ye en tout cas nzambe a épargné ye na mabe o penza ekoluka kokomela star na biso aza mama douceur to yebisi falo kwa azaka très douce comme dina na la douce yes to yebi sifalo kwa alobara mingi te aza na comme dina na la douce. Merci nazotie la bino sikoyo toyo kasifa lokwa to landaye na bokebi nyonso soko linga sifa lokwa tika commentaire et osala bien commentez pour na sifa lokwa souhaiter longue vie et osala malamu mingi to landa kumbote jambo sana na batu nyonso bafani nanga partout dans le monde to balingaka sifa
nalingi bino mingi boyebake bomankenga mingi koleka ndenge nga mpe namankaki bino mingi naye koyebisa kaka bafani na nga boza motema kimia kala mingi te bozo retrouve nga lisusu sur scène nazozonga kosepelisa bino comme d'habitude donc naye kopesa merci mingi na bandeko nyonso oyo baasistaki ngai pendant que nazalaki souffrante. Merci beaucoup na bandeko de loin ou de près oyo basoutenaki nga vraiment merci mingi nzambe alola oyo afutaka oyo azongiselaka bato nde balobaka bolamu ekolaka te akanisa bino ebele nalingi bino mingi je vous aime beaucoup. Merci na ye mokokolo nzambe mokeli na nyonso oyo asali ngai ngolu nazala lisusu parmi bino lelo napesi nzambe merci napesi merci na petite sœur na nga merveille mabika oyo atikaki yaya na ye te mot de passe na ngai merci beaucoup leki na nga napesi merci na famille artistique mobimba oyo basoutenaki ngai na bapel bavisite na bango na bapriere na bango monde entier mobimba bato basoutenaki ngai na bapriere na bango na pesi bino merci nzamba futa bino quel que soit na famille artistique oyo basungaki nga na bapriere mokonzi nzambe apambola bino na moni wana napesi merci mingi à toute l'équipe ya PDM TV pour l'assistance na bino vraiment nzambe apambola bino mingi nzamba kokisa posa motema na bino napesi merci na ye moko SB Sila Bissalou, merci beaucoup Momi, merci pour ton assistance. Je pense que depuis jour à Liboso Nabela et considère qu'il appelle na Kotaki vraiment au Yakimbangu, je me souviens bien Ezaki dimanche moko au Yakimbangu tina hôpital. Vraiment au assisté ngai nzambe ya pambola yo. Merci pour tika kingate. Na bapel na atata on azonga kindako panabiso obande ko benganga toujours vraiment merci beaucoup. Je dis un grand merci à papa Emma ou à chauffeur et à SB. Merci beaucoup nzamba pambola yo. Na pesi merci à toute l'équipe de Bellevue TV. Wana na moni Bellevue Candy. Merci beaucoup ma chérie, que Dieu te bénisse pour tout ce que tu as fait pour moi. Merci à Marina là-bas. Merci à Lisa Diasoloa, comme ça. Na Pesimbo Teming. Merci beaucoup à toute l'équipe de Bellevue TV Ndengena Lobaki. Merci Bellevue Candy. Moi c'est Mondo, merci beaucoup, merci pour tout ce que tu as fait pour moi. Nous avons besoin de ce bébé, nous avons abatelayo. Na pesi Marina la bambote, camarade nanga ndinga na pesi bambote belé, na pesi mbote na Lisa, na pesi mbote. Ah mon chou ya oh, merci beaucoup pour ton assistance. Vraiment, na bossa na mbote ya oh, merci beaucoup nzambe nanga pambolayo. Merci na bakino so ba kota nanga, vous êtes belé tellement. Autant à bakombo na bino nyonso ngata na teng bakombo na bino mais nzambo kanisaka bato ndako kanisa bino nzamba pambola bino nyonso ba oba sistenga na famille artistique na bosente Mimika Bongo camarade na nga Fani Masudi nzamba pambolo Mimika Beya nzamba pambolo Charoufa Merfi nzamba pambola yo wana na bosanité na pesi susu merci mingi koleka à tous les amis de Sifalo quoi vraiment merci beaucoup nzamba lola a pambola bino na bosanité moko Irsil Pechanga mo Pecha lover. Merci mon mère, merci mon maman. Pour la nyonso, vraiment nzambalola pambola azung sela oya ebele. Na bo sanité, mon jeune frère Gatchbi le magnifique de SB Family. Na pesio bambo te bele mingi. Merci beaucoup à tout le monde. À Pirondombasi. Merci beaucoup. Merci encore.